Prière bino boyebi prière yo glodi yo zoba glodi yo olakisa nga titi yo olakisa nga titi aloba no verite poni bakimisa ye mombele na desert bayani na lemba nabeta lisolo ya strada na amisi bakisa bandaki osala strada na amisi mpo balinga ye kaka ayebi nga très bien bosesa nga baje kutu te omoni nde bakimisa ye mombele na kunzulu na desert du matin bayani na lembe ba Kunzulu eza avenue ba Jeremie bazwa vanda na Mombele. Donc so bato mosusu bokanisa lokola baokosa bokende kotuna bana Kunzulu na Mombele. Nga nayebi ku Mombele te, nano nakoma mpe Mombele te. Kunzulu eza avenue ba Jeremie bazwa ba Titi, bayebi ye kuna na kombo ya Titi, kuna bayebi ye na kombo ya Jeremie te. Titi, kombo ne Titi. Kuna bayebi ye na kombo ya Jeremie te. Ntango akomi na Lemba nde azwi kombo ya Jeremie. Asalisa nga ba vie te. Soki oza na posa internet eyeba ba vie na yo ya salite banda osala depuis kala. Continuer na ngai. Continuer na nga penza oyeba. Na oya beta lisolo ya Miss na Strada nde osala bango ba kisi ba duwa ba musulman osala bango po bazala bolingo na yo ti ebeti bango retour Strada mutu eningani Amis na Strada bakomi lokola ba zoba na yo. Salisa nga ba jeux. Na oya bimisa ba verite nyonso. Oyoki? Mombele, nga bakutu kuna nayeba te. Naluka suma audio moko eh, naponaka na na 40 audio. Naoponaka moko oyo naopona comme ça na moi nga Bayinaka mutu boye te. Bayinaka mutu boye te na vie. Soki eza temps ya mutu wana, Nzambe alobi ke eza temps na ye, botika mutu wana na elevation na ye asala makambo oyo azosala. Tango nga nakendaka Dubai, bato mosusu mpe batikalaka wana, tomonaka place bofingaka te. Tomonaka place boyaka koloba te ke non, Jeremie Shabani abimaka na Kingani, yango atiki Kingani, yango asali Kingani, tomonaka yango te. Mais pourquoi ka cette fois-ci koluka ndenge nini ya koya koluka ko salir image ya mutu oyo azopesa image ya comédie na mboka azosekisa bato mais neneya olamuki na tongo moko boye oyo ovandi na yo obandi koluka kosalir image ya mutu oyo aza innocent na ba bêtises na yo ozo créer eza bien te mais bato mpe bokontinue kofinga bofinga justice ya nzambe basakanaka nango te nzambe aexistaka die omoni nzambe aexistaka donc nde na boye ni chaud ni froid nazolia nazomela nazotourne biloko na nga bato baoconseille nga baoconseille nga soki naye kosala boye parce que bayebisi nga te leka loba te eloko oyo avant nanu oyo akoloba makambo nyonso oloba na obenga Vincent Toulouse tokozwa temps ya kosola makambo oyo mais événement ya GS Production eleka so nalongwe GS Production naza artiste na oloba yango so na besoin osala parcours na ngai na oloba yango na osala parcours na ngai ce n'est pas un problème eza Voilà, bonjour, bonsoir, bakona nyonso ya bozomona télévision boza tellement ebele ya kolanda émission na bino suka na masolo avec notre humble servante Francine ya Mboke. Bosabonne, bokommente vraiment na chaîne na biso tozomona télévision, bokozala vraiment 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 dessus. Tele yo salut ma maman chérie, maman Rit Makoma, na peso mbote ebele babila maman de tous hein, na peso mbote ebele derrière la caméra là je vois Dimitri aza toujours accompagné nanga po tosala mosala kitoko. Lelo toye tozalaka trop to na musique, mais lelo toye na kota théâtre mpo na chaîne na biso vraiment tokosaka nyonso kati nyonso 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 vraiment aboza vraiment de cité na plateau na nga vraiment. Lelo naza na Bolas hein, babi fondation bebe to développer masolo mingi mingi vraiment ya théâtre. Sans plus tarder na na Bolas. Bonjour Bolas. Ouais, bonjour mwasi Nzambe babi chroniqueuse mwa ya kitoko mwasi ya mwindu mbote na yo Silia. Boni ba santé siko santé te? Ouais ouais, yo moko ozomona kaka santé vraiment par la grâce de Dieu santé eza bien donc yo oloba kutu eza te ero déjà naa nanga de à l'aise nde bagucci naa nanga na sayo donc à l'aise na na miniti tomona bino tozalaki ba président vide de bino Salvador banani me bolongo longo longo bokomi na rue na bino meka mpe koexplike biso na bokitaki pourquoi? Ah bien kaka ke mpo oyebi déjà ke tolongwaki déjà et donc okite ekozala longue histoire eza ke toza lisusu na groupe te donc toza mopanzi ya groupe. Par rapport kaka ba makambo ya vie. Osentir que bokoli na bino faut créer pe ouais, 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 c'est normal, c'est normal. Balobaka mwana soki akoli azwaka mpe ta ya kozwa ndako na ye batika papa. Ndenge nga mpena bola se se sentirait mpena non mpona tika na nga Charlie non vie de loin. Donc azala kaka père na nga président na nga mais nasala cope libanda. Nde ntango nga nake libanda après namoni mpe Patrick Balors mpe alongwe na ye nde tokutani sikoyo libanda nde toye kosala fondation tosali sikoyo fondation bebe Bolas Balors. Ah, ok yango bobenga bebe nani Balors Balors Bolas. Bolas ah ok donc bisika botravaille na biso. Eh ouais ouais tosala oui totourne ba ba gag totourne ba film toza mpena na mwa délégation oui oui toza na mwa base pene eza ba bangonda star baza ba jubek ba ya dada donc toza mwa ebele. Neti ba neti ba ba Jérémie Chaban mpe bazalaki epai président Vilele ba mabindi nyonso wana mais lelo balongo bakomi kowangana ke bazalaka bazalaka Bon, wana bavi na bango mais toyebani mpena ke biso tu tozalaka bana Charlie Fidele. Tobanda komona meme na théâtre tomona bozwana ba président ebele ebele bascène ebele ebele vraiment. Oui ebele. Comment ça fait ti bakoki kowangana ke baleka kuna te est-ce qu'il y a un problème bien? Bawangani. Bon, eza vie ya moto ndeti nga nde na bato bayebi ke bola se mwana Charlie no vie de loin. Donc euh, ata lelo naza lisusu na tout vient de Dieu te mais bayebi ke bola se wana uta pa vie de loin. Donc ya lokwa ba ba Chaban ba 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 masa na biso aigle respect président aigle biso babengi aigle wana ba collègue na biso tozala na bango ba décor ilonga ba ba sifa mobikisi ba sifa mobikisi ba mabidi ba plus mabidi mon chef. Donc bango tout touta na bango pas vie de loin. Eh, donc na minute oyo nde yebi kaka moto na moto mpe rapport nde biso osali fondation bebe nde bango mpe apa mabidi nde aza kaka pas vie de loin. Ah, Ba Chaban eh, nde Chaban nayokaki émission moko ndenge olobi ke abi Chaban abima pa président Elombe. Bon, nga nayebi Shabani aye ozwa succès pa président Elombe. Mais ayebi towuta na bango na tout 22 pa Ah, donc succès nde akozwa mpe Elombe. Eh, ntango ake mpe Elombe. Bon, namoni mpe abayi azwa succès mpe Elombe, eh, moi pa Bellevue, bon. Mission mpe nalandaki yango bien te, mais nayoka mpo bato nde yo kotuni nga. Mais towuta na bango ba décor, ba nkela ya ngani, toza mwa ebele. Ba Fifi, masana ngai Fifi na minute aza na poto. Merci mon cher, salaka mosala ba R10. Efunia bango tout outa pa video. Baninga lelo banzela poto fungami bango papa yo na balox bozaka alaki bata mwa tour bo bozobeta te problème yango ezali. Ah bango est ce que bango tout wana bakende ya poto? Bango tout te Jérémie akenda déjà azongaka mabindi pe. Yango nalobi non le problème. Nkela wana po otangi même ma bakenda bazongaka. C'est normal Nkela kuna mitu aza na poto. Biso tout toalaki pa Charlie nous vie de loin mais toalaki bilongi monte. Nga na lai bolas ba mabidi. Ya pe na misusu ndeti biso presque bango tout baya kokuta nga na groupe ya Charlie. Mais sauf que maman tolobaka ya na ba carreau. Ya mutu mosusu aye bapesi ye carreau peut-être po akabaki eloko. Mosusu bapesi ye carreau po asalaki eloko. Biso neti nga boye na mwana mbangu. Donc na na ba carreau mosusu pe eyela nga. Mpo nde yo obanga poto no nakoteka bomoto na nga bolasi te mpo nake poto. Poto eza nzela eza ya savon te esila te. Donc tomona lelo nde na miso lelo masa na ngai ya fifi fire nzala na poto akana te oke poto. Kela ya ngani babi kela kimi na poto. Nakendaki bamemaki ye akomi kuna tikali mpe na poto donc comme si lelo te lobi te. Bon nde bato balobaka akimaki mais ngai nayebi ke aza star ape na bato na ye babendaki ye. Au moins oke poto eya nango kaka te po tosala oyo bato baosala poto même si yo ebele bato bakoma oyo bake oke poto bakoma kopesa nsima eske eza ya solo? Bon so balobi bongo seke oyo baomona neti nga nde na boye bola se nakoloba nazwa super video te me na vivwaka nafuta palin mwana nga bebe jael azotanga donc wana tu vi oyo nga naosala mpa na nga na mode ase bon so nakomi na posa nazala odela mpo nalata de ate ya misusu aoke poto mosusu akomi pede ka mpo na kolata mosusu akomi pede ka mpo nalobi te ke oyo bakomi bapede nayebi bango non ndenge yo olobi te bato bakokoma bapede mosusu ake kaka kipede mpo na poto ndeti nga bola se nasala a ya piaka te nga akoti pa video nayebi mambo nalataka de abe nalaka bien po eza Charlie Nongi vie de loin apesa biso mpe bakaro eza nga moko nde namoni ke temps na nga na mambo kuna bon mwa barankine ekomema tellement trop nde napendene na nga mais mpo na poto bon oyo baninga baosala so eza bapoto ya bien félicitation na baninga na nga eza nzela na biso tokutana kuna soki mpe eza bapoto ya mabe eza problème te na dollar ya mabe na ya bien nyonso eza dollar donc c'est ça. Na neti oyo sikoyo pièce nini oyo bino bokotie eza na marché? Bon, pour le moment nde toza boye, toza na pièce oyo eza na marché, donc toprépare yango, toolamba yango. Eza lesbien atie pede na ndako, lesbien atie pede na palais. Donc eza idée ya Patrick Balors, mais nga nde mpena nde moto olandela yango, moto akokoma yango ya dada, ya dada ya joua pa Hermaine Kasolo. Donc collègue na biso ye moto akokoma, mais idée eza ya Balors. Soki tokokumbaka age eke mpena bien, eza mpe na espace toleka na Beton TV epa mama la reine. Donc mambo eke nango na Lesbienne atie pede na ndako. Lesbienne atie pede na ndako. Titre wana ke lesbienne atie pede na ndako. Mais po tomona réalité oyo tomona esalama pour le moment, presque ekoma ndenge nga bon mingimingi tokenda bapala bayaya momo yaya mo mpena libanda bwala mpe dansa gangaka makoma na palais boye, momino afuka ye, omona momi wana na palais avuka mobali, momi abima libanda boye mpe kuna aza na makambo na ye. So toetidaki yango trop, nafanda namoni mpenaki oh petit oyo ngai nayebi mwa mwasi me naye okute na basi, nga akuta momi na nga moko mpenza nalingi naye okute na mwa mwasi babi na nga mobali, me momi wana babi na nga mobali ya mwasi na nga, ngai nayebi aza mwasi mpe ya libala. Sikoyo seke aza lesbien, seke mobali no atie na ndako aza pede. Bozwa mpe baréalité ezosalema yango. Oui, normalement surtout oyo mpena mpe bofondana bino mpe. Tocréer mpenza, mais biso ozwa mingi réalité, biso pas vie de loin na soutien de Dieu batelisa biso réalité, réalité la vie normale, scène, donc vie ya normale totango na scène mpona biso tomona bapede ebele, bapede bakomi presque ebele na touche te, mpo eza vie ya moto ya moto akosala. Mais sina kopo oyo biso toza yango mboto totie sikoyo lesbien tie pede na ndako, taka atitana ya film lesbien mwa mwasi matie pede na pale. Lelo tokoma komona na kati na baka musique ekoma baka oyo nga ya Belvi ka ya Sila, baka ya boye, bomona yango ndenge? Oui, eza surtout na biso na théâtre, baya ebele koma ngai mutu ya Belvi, ngai mutu ya nani, nayebi te soki moto ya moto aza na ndenge nde apansa mamu na ye. Na neti nga boye na monde ya théâtre nayaka mutu ya vie de loin. Oui, nga mona te nalonga. Oh, Bellevue c'est ma sœur wana pena, tata mwasa bana, respect sœur esika oza. Sila c'est ma sœur, donc naa na ni problème que nga naza moto ya babele oyo, nga naza moto ya basile te, nga naza mwana ya Charlie Noni vie de loin. Na minute oyo naotavaya so na Charlie Noni vie de loin te, mais naza afa ya Charlie Noni vie de loin, donc ye nde aza père na nga, donc naza na idéologie na ye wenge koko na nga ngadiadi ya ngadi osesa. Donc naza te kopartir Bellevue, non, bango bayeba basere na nga na bawela na kabola wa bayuma nde baosala babongo, nga naza kaka star bola se fondation bebe bana ya vie de loin, mwana makala leki ya honorable Deni Lumbu, c'est ça. D'accord, merci beaucoup baabonné ya Tozoma Babi TV. Eza vraiment ngonga nde omonaka théâtre ya kana, théâtre ya lelo, différence wana ko différence wana? Ouais, théâtre ya kana ya kilelo toye kobebisa parce que distraction ekoti trop na art, distraction ekoti trop na art. Théâtre ya kala, bapère na biso ya kala bala na mwa logique moko boye mwa bien, mais lelo ekomi moto ya théâtre ake place moko boye, babetele lisolo ke bolasi pa ya awa ya fini ya bolasi yango bobengaka te seke théâtre début. Moto ya théâtre ake bakomosala nzonzingi, babengi na tiombo bolasi ana jouaki. Nga aza na baninga bamasa na nga misusu bazala bato ya théâtre te, biso kaka bakola so tokomisa bango bato ya théâtre, mais ake kote moko azwi cop yabisi ebenga bolasi abude mpe abi te bobenga bolasi wana te, mais ngam nalakisaki théâtre mpe che bachaîne misu biso mpe moto ofula yango o. Bon, biso toza bata bolamu mpo nga nkombo baboteli nga pa bolasi eza jambo, jambo ça veut dire mbote. Donc nga mpa na nga bolamu na continuera kosala mpe naobimisa mpe kaka bana, donc nde nabimisa bino nde mpe naobimisa bino. D'accord, tokomi na biso omona suka. Mot de la fin ya émission eza nini? Ouais, mot de la fin na nga eza kaka ke bayaya tozala na kibomoto, tocéder esprit te. Art eza suka suka monde te, poto mpe eza suka monde te, mutuka to nini ya suka monde te. Tozala na esprit oyo tozosala lelo, tomona lokwa tomona te, mais lobi eza lifuti moko mpe ekozala. Naosenga tolingana, totika kokangela baninga porte po chance ya moto eza ya moto. Ngai nazala na groupe ya vie de loin ya Charlie Nongi vie de loin, bapesanga espace te, eza mpasi mpona jouer pièce bande bandeti suka bachef tout bazala na bamasa na nga bavie na nga, mais nazwa espace te, même si ye moko président Charlie Nongi vie de loin c'est mon père, mais azwanga te abenda nga bola se toke nzonzi ne nabima bola sika oyo naza na esprit nabeta scène moko boyo bakela ya ngani babima nde nga nazwa bolasi ozwa na samba na pièce ya Charlie Nongi vie de loin nde bimisanga bolasi, mais o oh, Video la bendio po ebele babima na banzonzinga bamemi esimba god ake pese mama nga te nga abima kaka na tv kaka ya awa nde nakoma mpe bolasi donc c'est ça. Bambote opesi banani? Voilà, so bambote na opesa bato tout bolinga bolase, les amis de bolase vraiment nde bosoutenir nga bana poto bana partout mauvais Hugo Boss tonton na mputu nabosani te DGA Eden Lumbu DGA ya Raskin so omoni kini lelo partout okende omoni soin ekomi moto aosala soin wana aza mama Eden Lumbu respect mama, mama Eden Lumbu topesa eh, ye aza DGA na Raskin donc eh, nabosani te honorable héritier Lumbu pourquoi pas mon ami Eliezer Magique apesa mm -hmm. Deo Dizolele mes condoléances na famille Mbwasi Maku Mbwasi Brunette Mbwasi Ela Mbwasi, Gaël Mbwasi, mon papa Eric Mbwasi, mes condoléances, nayebi ke ebembe vraiment lelo tokolala wana. Ba mitu bolinga bola se mwana nga bébé Jaël. Mon vieux propre Joël Likikwala, motema ya mère Claudette ya sola. Ben nabosani te mon vieux Béni Béni du ciel, ye aza na Belgique, aza na compagnie misala misika. So moni mai moko bamela mikolo babengi Béni du ciel. Eza pene ya grand frère na nga donc to consommer mai wana. Mbote ebele na yo moko pe. C'est ça, merci. D'accord, merci beaucoup abonné à Tozomona, boza toujours branché, bolanda ba émission biso bo commenter, bo s'abonner, boza vraiment décidé na tiki bino. À la prochaine.